Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Kole kukongo ya mwenika. Ina ya tena mani mumbanje. Munguluza kandanya Kongo. Munguluza kandanya Kongo. Ongita Kongo ya mwenika. Tela manye mumbanje. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Kiaje Kongo ya mwenika. Mwana kakizole. Mwana tela manye mumbanje. Mwana kanda ya Kongo. Matondo mingi baba batata bandeko balandi ya Congo bololo kumbwame bundu dia Congo. Alors mama batata bandeko balandi ya Congo bololo to pesi bino banso bayenge bambote pe balo sakona bino banso ezali wa bino molobeli buta bopele bobala elingi koloba malamu koloba. Lelo ezali ya solo pena tuka mokolo mwa misato ya mposo. Mokolo Mouaminei, ya sanza misato mobo ya koto mibale na tuku mibale. Toye, en tout cas, l'édition spéciale. Congo Bololo, deuxième partie. Première partie, vous voyez yango, si koto kote na deuxième partie. Parce que, tozali sous en tout cas, na temps pour perdre le temps ngonge. Monani kaka, bama batata bandeko, to kiti na bunker, to kiti na studio, pona kope sabino soro en tout cas, basango, ya biso na Congo ya coupé Sabino Basango le grand maître du monde ancien mais le président de la République fédérale du Congo. Toye parce que toza les sous na Congo dieto awa toza ko tia yango likolo na mesa. Na cadre toujours il y a éveil patriotique pour na kolak Sabino le véritable éveil patriotique. Nani oyo azali kolo ya éveil patriotique. Nani oyo azali le père ya éveil patriotique. Nani azali koloba makambo ya solo ya muzindo na likambo etali kolamusa bayimbo kama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Lelo na poko ya lelo poto komi na ngonga ya zomi na mwambi na miniti moko engi ko bangonga ya motoba na miniti moko ya simanzanga. Toye kolobela bino makambo ya muzindo oyo les grands maîtres de monde ensemi to mwana nzambe asili kopesa biso awa. Bama batata bandeko bitumba ya Congo ezali masekite. Bandeko bazokanisa ezali bitumba ya maya lobo.
bazokanisa ezali bitumba ya Fufuna Madesu, bakanisa ezali bitumba ya Mokuluta Panzi na Pondu bama batata bandeko. Eza bongo te. Eza bitumba makasi. Mais pona kobunda bitumba ya Congo, bama batata bandeko, ce n'est pas n'importe quel leader politique. Il faut la leader politique ou azali teinté de la spiritualité. Ou azali teinté de la spiritualité. Quand on parle de la spiritualité, bama batata bandeko, ce n'est pas la spiritualité coloniale. On parle de la spiritualité de la race bantou, s'il vous plaît. Ce n'est pas le christianisme colonial. On parle de la spiritualité où ils allaient incarnés par Bundu Dia Congo, le grand maître Nemanda Semi, où ils allaient instructeurs du sud, c'est-à-dire Longia Congo et Nemakanda Nemanda Semi. Alors, ce n'est pas une mince affaire, mes chers frères et sœurs et chers compatriotes. Ce n'est pas une mince affaire. Sans plus tarder, Tokena Congo Dieto 43-27, Congo Dieto 4327, Congo Dieto Kotomine na Kamamisato na Tukumi Bale na Sambo. Yango ezali kolobela biso. Le roi Léopold D de Belgique a fait garder l'âme du Congo belge en Grande-Bretagne. On a vu le besoin de l'habitant. Au monde ndenge besoin de l'habitant. Boyebi tina na yango, boyebi bososoli na yango. Tango le grand maître de Mandase mazako lo babino ke bolanda ngai comme un cadavre. Je sais na komema bino solo pena na elonga. Mokuna akomema bino na elonga wana te. Bama batata bandeko. Charlatan ya kusu akomema bino na bitumbo yote. Bama batata bandeko balandi ya Congo bolo. Ambongo akomema bino na libération ya bitumbo yote. Bama batata bandeko. Et tous les pasteurs charlatans, ba commerçants spirituels, bako komema bino na elonga na bitumbo yote. Boyo kango malala. Bolanda na bokebi. Mokonzi ya baberge na Congo ya Léopold D. Akamata elimo ya Congo belge akenda ko bomba yango na Grande-Bretagne. Ole ya bomba yango na mboka na la Belgique. Ole ya ko bomba yango na Allemagne et pa ye ya uta. Akamata elimo ya mboka na biso ya Congo belge ya République démocratique du Congo. Oyo lobi to ko benga yango la République fédérale du Congo. Azwa liboke yango akenda ko bomba yango na Grande-Bretagne et pas Elisabeth azalaka, la reine Elisabeth azalaka bama batata bandeko. Yango wana monaki gouvernement ya Grande-Bretagne et pesaki misolo na bambwaza tatu na bango bazana Congo po bakena ko massacrer ba depte ya Bundu Dia Congo. Ce n'est pas pour rien. Bama batata bandeko alanda Congo bololo. Bolanda mission yo na bokebi nyonso bama batata bandeko. Na kalisa parti émission yo boko koma na bososoli pe na tango wana en tout cas boko yeba bitumba yo dimension nango ezali bama batata bandeko balandi ya Congo bolo. Donc l'âme et l'hymne ya Congo belge, le roi Léopold D mokonzi ya baberge akenda ko bomba yango epai ya ba britannique. L'âme du Congo belge existe. Et l'hymne ya Congo belge, ya République démocratique du Congo ezali. Car tout homme a un mandat et une mouela, donc, et une mouela d'une âme. Et l'esprit du Congo s'appelle Mwanda Congo, l'esprit Congo. C'est le mandat du grand pays fédéral du Golfe de Guinée, l'empire du Congo d'Atotela. Omoni Congo belge, la République démocratique du Congo, ezali ne limona yango. Ezana musuni pezali ne limona. Alors yango moto nyonso tu na mokili oyo tozali azali na elimo.
azali donc na mwela na ame na ye. Donc lati nzoto ezali awa, mais ame na yo ezali bama batata bandeko balandi ya Congo bolo. Et esprit elimo ya Congo babengi yango mwanda Congo. Elimo ya Congo babengi yango mwanda Congo. Ezali esprit ya Congo, elimo ya Congo. Alors donc, ezali donc mwanda. Il y a un grand pays, mboka monene fédéral, oye bandi kuna na golfe de Guinée. Donc, ezali empire ya Congo dia totela. Donc voilà. Et sengeni moko na biso akoka ko sosoroko yango. Eloko nyonso tu ezali na elimo na yango. Mboka ezali na elimo. Allemand ezali na elimo na yango. Mwanda allemand. France ezali na elimo na yango. Mwanda français. Belgique ezali na elimo na yango. Mwanda belge. Donc mboka nyonso tu ezali na elimo na yango. Esengeli ko ko sosoroko. Mwela Congo est l'âme du peuple Congo d'Antotela. Pour donner une personne, le sorcier doit d'abord donner votre mwanda, votre esprit et votre mwela, votre âme. Donc, mwela Congo ezali elimo ya bana ya Congo d'Antotela. Pona kopesa moto pote bazwa moto bapesa ye na moto songolo pakala bana batata bandeko balandi ya Congo bololo ndoki asalaka nini ndoki azwaka nano d'abord mwanda na yo elimo na yo apesi yango bana batata bandeko epai ya ndoki songolo epai ndoki pakala bana batata bapesaka nano elimo na yo esprit na yo bapesi yango ndoki ninga sasa yo siko ko tambola kaka na nzoto tambola pamba oke limono basi bateki yango basi bapesi yango bakabi yango na ndoki songolo ndoki pakala na bato ya misala mabe misala ya pakala bama batata bandeko balandi ya Congo bolo esengeli bofungula matoi awa boyoka yango malamu po ba binzambi bakoteya bino makambo ya mozindo oyo te bama batata bandeko bakoyebisa bino bitumbo oyo te. Quand le roi Léopold II, quand le roi Léopold II a cherché à donner l'âme de l'Afrique centrale, Mwela Kachopa Diakati, les ancêtres Bakongo, les ancêtres Baluba, les ancêtres Bangala, les ancêtres Baswahili, ont livré une grande guerre mystique, une grande bataille mystique. Nos ancêtres bantous étaient prêts à vaincre le roi Léopold II et ses magiciens. Vous voyez bien, Tango mokonzi ya baberge alukaki solo pena tuka kopesa elimo ya bana Kachopa ya kati, c'est-à-dire Mwela Congo ya kati, bakoko mabiso bakongo, bakoko babiso baluba, bakoko na biso bangala, bakoko na biso baswahili, babundaki etumba moko ya kosakana te bamama batata bandeko. Et d'ailleurs même création ya Lingomba oyo tobengi la République démocratique du Congo, bakoko basopozaka ekosopose wana ezaki pas seulement que na musuni na molimo d'abord babandaki yango bamama batata bandeko bataille moko guerre moko ya kosakana te bamama batata bandeko bana lisanga atima ti balandi ya Congo bololo. Donc bakoko na biso nyonso wana babundaki bitumba mystique ya kosakana te. Alors bakoko na biso ya race bantu bazalaka prêt ya kolonga ya koganye bitumba wana contre le roi Léopold II mokonzi ya baberge na ba magicien na bango bama batata bandeko balandi ya Congo bololo.
Alors, le roi Léopold a demandé les secours des mystiques anglaises qui lui ont demandé de venir cacher les Mwera Kachopa Diakati en Grande-Bretagne. Car les trois pays les plus forts sur le plan mystique sont la Grande-Bretagne, l'Allemagne et la Suède. Alors, tellement que le roi Léopold, Oyo Azalaki Motonamisara Mabe, Tonga Monique, en tout cas, Koko Nabiso Bazalaki, prêt à Kolonga Bitumbawana, Yamolimo, Bama Batata Bandeko, Ya Salini. Akei Kosenga Lisungi, et pas Yaba mystique anglais, ya Grande-Bretagne. Asengi Pango Lisungi, Alobi Awana Koko Kate, Balimbalonga Ngai. Alors, Pango, Grande-Bretagne asengi na alobi na Léopold alobi yaka na elimo ya kachopa ya kati oya kobumba yango awa na kati ya Grande-Bretagne. Pamba te mboka misato oyo ezali makasi na likambo etali na molimo ezali mboka misato. Ezali Grande-Bretagne, Allemagne, pe na Suède. C'est pas pour rien, Batata Bandeko Monaki, phénomène combattant, et bien, qu'on a la Grande-Bretagne, parce que bien, qu'on a. Et bien, qu'on a parce que le Korabaye, Bakina Bambaye, Pipe, na Bangote, qu'on a des limo, Yabiso Bakena, ko bomba yango kuna. Et ça, la Belgique, Bazoua et limo, Nabiso Bakena, ko bomba yango na Grande-Bretagne, qu'on a des Sikezali. Mais pour la kolonga bataille, et c'est vrai qu'on délivrer. Et lui, mon abisso, bakela ko bomba ngo kuna na Léopold, kuna na Grande-Bretagne, pour le teto kwa Kongola. Bama batata bandeko balandi ya Congo ngoli. Alors donc, bamboka na misato, yango ezali makasi na makambo etali molimo. Ba français te, pamba. Belgique te, eloko pamba bama batata bandeko balandi sanga timati. Mboka misato wana. Depuis lors, ce sont les veilleurs silencieux anglais, le grand mystique anglais qui garde les Mwela Kachopa Diakati. Longwa Kalabama Batata Bandeko. Ezali Bato ya misala mabewana ya anglais. Bango Bato Babombaka elimo na biso. Kuna na kati na Angleterre na Grande-Bretagne. Donc, c'est qu'on livre bataille. Pour la Colombola et l'Imonabiso Bakanga na Grande-Bretagne. O Balingibiso to bongate, to kangola mate, Bama Batata de Kuala du Congo Bolo. Donc, Grande-Bretagne, Yangonde, et Sikan de Konabiso Tchakouti Avandi, Bankunande Sika Bakanga et l'Imonabiso, Poete, Tozala Kobere, Baumbo, Nabango Bama Batata de Kuala du Congo Bolo. Ainsi, celui qui n'est pas mystique ne peut pas libérer la République démocratique du Congo. Car le problème dépasse le simple problème politique. Il faut être un politico-religieux, un politico-mystique. Polandi yango mama watatu. Umona ndenge toza kokufa pam. Bazo apena mwa mopaya moko boye na komo ipolitika na be bakeba imposer les biso ye. Biso to komi ko venere ko benga ye rais, ko benga ye donc Tina Rambo na mboko ezali ya yete. Soki bozali vraiment donc ya ko konzama te bama batata bana. Parce que limo na biso bakenda ko bomba ngwa ye. Yango na tozaka ka ba ipa. Bakozwa ba pa ya bateli biso na kati ya mboka, biso tozo venere bama. Talatina oyo tozo nyoko wa mama batata bana. Alors na yango bama batata bana ko balanya. Congo bololo. Moto oyo azali mystikité bokasité na nguya te na nzela molimo akoki kokangola Congo te. Pamba te problème ya Congo ezo dépasser problème politique. Eza seulement problème politique te bama batata bandeko. Les gens pensent que to bunda politique bangwana to bunda politique il ne connaît rien. Ayebine eloko te. Mais il faut à la mystique, il faut yeba aux à la bonne zambé na yo
poye bakokango la Congo bama batata bandeko. Alors esengeli kozala un politico-religieux, un politico-mystique. Bama batata bandeko balandi ya Congo bolo. Boli musulman moke. Alors, toza beko kobana mokolo molelo. Pour oyeba makambo yo, il faut zala brancher na kati la Congo bolo. Oyeba makambo, il faut tanga ka site ya Tumamase. Parce que toutes les informations, il y a les grands maîtres de Mwandansemi, passent par là. C'est pourquoi tous les grands mystiques du monde entier savent que les vrais héros nationaux du Congo belge, c'est le Seigneur Kimbangu. Yangona batoyo surtout na kata mokili. Oyo bazali na bonzambe. Bayebi ya solo été en tout cas héros ya Congo belge. Ezali Lumumba, c'est Fumu Kimbangu. Alors bino bozo vénéré na bino Motoroko la Lumumba qui ne connaît rien na bataille oyo Fumu Kimbangu abondaki. Bozo tia Motoroko la Lumumba liboso. Ça c'est une trahison bama batata bandeko balandi ya Congo bolo. Lumumba ne connaît rien de la libération à Congo. Faut que kamata eko tia pembeni kuna motoyo a proclamé héros national c'est Masanaye Mobutu. Il n'est pas héros. Héros national en Boka Congo belge c'est Fumu Kimbangu. Yende toko vénéré. Yende toko kumisa. Yende toko tia au top. Bama batata mande balandi ya Congo bolo. L'adjoint du Seigneur Kimbangu au Congo belge s'appelle Nemwandansemi. Et non Kiangani. Et non Kusu. Et non Menga. Maman tata bandeko. Alors oui, adjoint ya Fumu Kimbangu na Congo belge. Kombo na ye Nemwandansemi. Ezali Kiangani te. Ezali Kusu te. Ezali Menga te. Seul Nemwandansemi peut libérer la République démocratique du Congo. Puisque Nemwandansemi est un politicien teinté de la spiritualité, un politicien de la mystique africaine, de la mystique bantou. C'est pourquoi les grands ancêtres bantous ont dernièrement promis Nemwandansemi au rang de leader du peuple bantou d'Afrique centrale. Ezali kaka moto moko oya ko libérer mboka ya Congo. Ezali Nemwandansemi. Yende mota ko libérer la République démocratique du Congo na maboko ya banguna. Puisque Nemwandansemi azali politicien teinté de la spiritualité na bonzambe na biso. Bama batata bande ko landa Congo bolo. Politicien oyo azali solo pena na kati ya mystique africaine. Oyo azali na kati ya mystique bantu. Yango wana bakoko na biso balunga ya race bantu ba tiaki ye na molongo solo penda ya ba kambi ya race bantu ya bana katsopa ya kati ba mabatata bantu. Donc Nemwandansemi azali mokonzi leader ya race bantu. Tokoloba na bino monokoni poko kwa koyoka bino bozo kolandaka na bino ba charlatan pamba ba mususu balanda nde bangwanda tout en pensant que bazangwanda za leader OK azali na ye charlatan e bino makambo te a bino bitumbo te bolanda nde ba failu OK ba failu ba bino bango makambo te ye azali ko changer no abenga ka Yesu aya ko sunga ye ako benga ne mosungi songo na ko sunga ye et pourtant Mosunga azali sur le terrain ake ne pas na ye pas Nemwandansemi akotika ko kende te parce que azali mwana mosala ba pa bama batata bande ko balandi ya Congo bolo. Voilà celui qui va nous libérer na kati na blobwa ko oyo batia biso bama batata bande ko biso moko batoza ko retarder vraiment libération na biso bama batata bande ko balandi ya Congo bolo. C'est pourquoi le Seigneur Kabezi Mpungu a choisi Nemwandansemi, le grand initié Congo, pour devenir le président de la République fédérale du Congo, l'Union de Timanti, qui est
le grand pays fédéral du Congo, du peuple bantou et de l'Afrique centrale. Donc, qui est le grand pays fédéral du peuple bantou et de l'Afrique centrale. Yangon, en tout cas, le Seigneur Kabezia, Olibisi Mpungu, a ponine mandat semi. Oyazali un grand initié Congo pour être akokako comme solo président Mokonzi ya République fédérale du Congo. Lisanga ya Timanti. Oyo ezali solo président mboka monene ya race bantu na kati na kachopa ya kati. Donc ne mwanda seme ba poni na ba konzi ya molimo. Bama batata bandeko. Isingeli topesa lokumu na bakoko na biso, topesa lokumu na nzambe ya mpungu tolendo, topesa lokumu na ancêtre divinisé na biso. Bama batata bandeko balandi ya Congo Bololo. Les grands maîtres que l'Occident, l'Empire romain a crucifiés à Golgotha, Jérusalem, s'appelle Nkulu Isanusu. Un Congo, qui veut dire l'ancêtre voyant. Son deuxième nom est Emmanuel, ou Dieu avec nous. Souvenez-vous pourquoi ces grands êtres aiment beaucoup le Seigneur Kimbangu et les grands maîtres Mandansemi de la sagesse Congo. Bama batata bandeko bandi ya Congo Bololo. Oui, un grand maître, molakisi moko monene na epa mindele. Na tango ya empire ya Baromain. Na tango ya empire ya Baromain, babakaka ye na ekulusu na Golgotha na Jerusalem. Kombo na ye nani? Kulu Isanusu. Donc, kombo ya Congo, kombo ya Congo, oyo elingi koloba Nkoko uyo amonaka na mosika, l'ancêtre voyant. Alors donc, comme on est à mibale, ezali donc Emmanuel. Engi koloba ete Nzambe na biso. Souvenez-vous pourquoi ces grands êtres, alingaka solo en tout cas le Seigneur Kimbangu. Vous voyez pourquoi ces grands êtres alingaka solo pendant molakisi monene un mwanda semi ya sagesse Congo. Vous voyez pourquoi? Des noms comme Romulus, Brutus, Jésus sont des divinités de l'Empire romain, alias l'Occident. Ceux qui au Congo adorent Jésus prônent les paganismes romains. Ce sont des ignorants dangereux. Bama batata bandeko balandi ya Congo Bololo. Bakombo lokola ba Romulus, ba Brutus, ba Jésus ezali ba divinisé ya empire romain. Ezali pona ba empire romain. Alliance l'Occident. Alors, bah, on y surtout na Congo. Bazali ko sambela Jésus. Bazali ko adorer Jésus. Donc, bango bazali ko prôner les paganismes romains. Donc, ils n'ont rien à voir. Bazo ko sambela na bango. Ekuru isani soute. Emmanuel était baba batata bandeko. Bazana bango tout simplement ba paganisme romain. Donc bazana bango bainga ya mabe. Bainga ya mabe. Alors nakanisi na esika oyo moto babengi mopuna akolongwa na esika ya mabe. Na esika oyo moto babengi gefa akolongwa na esika ya mabe. Na kanisi ba oyo nyonso babengami ba pasteur ba mbongo
bakolonga na esika yo baza kokosa biso na matiti na zamba. Alors bamama batata bandeko bazali baennemi na biso. Esengeli topamela bango bamama batata bazali baennemi na biso. Pourtant yo moni bandeko na yo za kokotsa bango na paganisme ya barome na makambo lokuta. Alors esengeli tosala bino nini bamama batata bandeko. Tukokolanda bino te tukobamba bino mabanga. Bazali bato mabe bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Bato ya misala mabe. Ah, bana ya Congo. Bataille oyo le mwandase maeko kobunda ezali masekite. Alors esengeli topesa yapo po tozwelonga. Fumu kukongo, fumu kimbangu, fumu za nzenza, olo okatula zo, yaleno mandala okambileno, wiza kukia. Bakongo beti dila, kinkolia kia koteswa Kongo, nani una mvuluza Kongo. Budu dia Kongo, imwinda mu Afilika, nemwanda nsemi, wena walumbu, yandi kaka, wuna mvuluza Kongo. Ingeta, ibobo, ibobo. Kaneza liba phrase na kikongo mama batata bandeko bolimbisi soki na prononcer malamu te, mais nazali obligé à kotanga parce que ils ont la vibration. Bien que na comprendre awa na katite, kasi na kotanga kayango, ezali na vibration. Bama batata bandeko kasi bandeko na biso ya bakongo bakosunga ngai pona ko traduire ngai soro pena toka récitation oyo. Dernièrement, le pape François, donc l'ami d'Ambo, la reine Elisabeth et tous les grands mystiques occidentaux se sont réunis secrètement à Rome. De qui ils ont-ils parlé? Réponse, ne Mwanda Semi le sait. Mwanda Sema bien. Ingeta ibobo. Boyebi dernièrement, mokonzi ya Vatican na kombo ya François. Na reine Elisabeth ya Angleterre. Na ba grand mystique ya ba mindele. Bakendaki kosangana secrètement na kati ya mboka ya Rome. E boyebi bakendaki kuna po baloba na nani? Po baloba po na nani? Ne Mwanda Sema yebi yango. Ingeta ibobo ibobo. Voilà, mama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Na ko senga na bino wo partager Congo bololo oyo pona ete baimboka bazwa connaissance. Mon peuple périt par manque de connaissance. Toza kokufa pona kozanga koyeba. Soki toyebi tokoki meme ko zwa 2 minutes te poto se libérer mama batata bandeko. Manque ya connaissance ya yo salaki totandaka lisusu maboko likolo poto senga na nzamba tindela bino mosungi. Et pourtant toza na mosungi si place. Et pourtant tozo ganga wana kati na Congo bololo. Boza na mato direct boza koyoka te, boza na miso direct boza komona te mama batata bandeko. Alors bozali condamné kaka na mokanda ya Biblia oyo ya lokuta pona kolaisa bino kongi ya babebe. Bozali condamné kaka na kolanda ka mangomba ya bapaya pona ete bokangola mate basozifie bino. Ok bozali bato oyo donc moki mobimbe zali kotia miso pezali kobanga pamba te bozali bato oyo akoya kolongola lokuta obatia biso na boroko na bongo. Lokola pe lelo boyebi ete bitumba oyo toza kobunda na Congo ezali simple bitumba te ya politique, ezali bitumba ya makasi ya molimo.
Pambate les grands maîtres de Mandassé. Donc, azosa la bataille dans ma front, dans front mystique, dans front politique. Donc, dans front, il y a science aussi, parce que c'est un homme de la science. Alors, donc, il y a un ça bino été, beau pesa soro en tout cas, respecter dans ces grands hommes. Il y a un grand maître de Mandassé, mais toujours que bon se méfier de la simplicité dans la car la simplicité dans la il se cache des choses terribles. Il se cache quelque chose de grand. Est-ce que vous voyez diagnostiquer un motif? Et l'autre côté, boutique à moi, l'équipe à Cabo. Bama batata bande Kolandi à Congo Bolo. Voilà, Bama batata bande Ko, Maye Oyo, na Memela Kibino Soro, en tout cas, na pourquoi na relo, la deuxième partie, na biso à Congo Bololo. Alors donc, voilà, de côté, na Bino Balasima, Bama batata bande Ko, bande à Congo Bolo. Ozana Mato ya Koyoka, Akoka Koyoka, puis Ozana Limo ya Kososoro, Akoka Soro, Pena Kososoro, Mokola Mare. Partagez Congo Bololo, abonnez-vous massivement pour être beau Zouaka Congo Bololo. Boyo capacité parce que awa maloba ezali makasi pe ezali mono monene oyo tokokambola. Au moins siko so toyebi makambo oyo tokokenda kosaka ba manifestation te apamba kotumbaka ba nini ba biloko bato kolanda kosala manifestation quand il fallait pour par l'homosexuel. Et Tokolanda Kotote, Toko pays parole et à les grands maîtres de Mandassé, Maloubi que non, suivez-moi comme un cadavre. Laissez ma makambo et telle manifestation inutile. Suivez-moi. Alors, Ngana Yebindengeni na Kokango la Mboko. Ah, Lobi Nabison Barebele. Tout ça, Koyoka. Donc, on est bon, surtout Bazako, Lobakamabe à les grands maîtres de Mandassé. Bazako diaboliser. Donc, Bazako Sala Moussara ya Banguna. Bama Tata Bandeko, Balandia Congo Bolo. Alors donc, voilà, Balandia Congo Bololo, partagez et s'abonner massivement à la Congo Bololo pour besoin d'informations, il y a bien la source même. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse les Mandassé et bénisse la République fédérale du Congo. Wame bundu ja Congo. Wame bundu ja Congo. Mokinkole. Kole kukongo ya mwenyika. Kisole. Kaya tena mani mumbanje. Mungulu zakanda ja Congo. Zakanda ja Congo.